Bande kubotala ebele ya soni oyo mwasi kitoko ye wana azwi flair abombi azo pupola akomi kaka misu mayele azwi mai pe ya ndambu atie na se. Bande ko feti nyonso ya batu ayaki azo mema biloko tu eza na masanga ya ngwana ya ndambu tala amoni bi eza ndambu akosani kopangusa ya ngwana azo bare atie na sachet. Bandeko mutindo nini ya éducation oyo asimbe eloko wana motema ezopela kaka lokola sa bombaki deja fleur ezalaki likolo ye wana azokosa na kobina banzembo wana tala azwi vert atali yango wana akoti deya na se kuna vert ekei. Bandeko azotala pembeni ayiba kala. Bandeko na fete botika koyokisa batu soni boye tala azwi vin eza pe ya ndambu ye wana azokosa na kobina atie na se. Bandeko mwasi kitoko oyo vraiment c'est la honte tala azokosa na kobeta maboko tala azwi nayebi te eloko batiaka po bakoma komba bainvite tala mwa plateau wana bandeko batiaki soki bavert en tout cas yango wana plateau eke na se wo donc asa yiba kala bandeko na ngai eloko kaka ezotikala amema donc sali nyonso atia na basaki ake nango na ndako tala miso moyibi tala moyibi tala kopo oyo eza ya kopali je crois bien tala longo biloko eza na kati yango wana azotia na se yango wana linga kotsa esili wana bandeko na kasangwa milelo po atakutu moto ya beta kangonga ya katoliko soki abeli akokiosede menamu basedaka mobala moto azala na chambre s'il te plaît asalo ya biza ya biso nyonso na libanda towelela mobali nanga biso nde banzete ko salo ozonganga kole soki ozongi te koyoka sangwa milelo po atakutu ngala biso passade s'il vous plaît musique ya kakaniao
volume. Tongola micro volume. Yeah.